Yango nde danger. Puis sikoyo nga nayembi, papa Wemba alali, Archange ayembi. Archange ayembi. Papa Wemba, grand prêtre bongo, akufi. Sikoyo esengai chanteur moko boye ayemba. Babi bon, Archange sepelisa baivoirien. Babi avant biso to annonce na monde ke papa Wemba préféré akende na Côte d'Ivoire, yo fo yemba nano. Nani sikoyo ayebisaka bon? Xogbo Junior, mon vieux, napesi ye mbote. Eza mabe te nde vieux nanga bien azodéfendre mpe papa Wemba na point na ye. Motu tu azodéfendre Viva la Mosika mpe. Lelo na Viva, nani nani aomene bino? Te, moto azomina aza te. Nga nde numéro 1, se mo nani azomina. Yo numéro 1, bato balobaki Viva etikala epa Tosha, yo numéro 1. Te. Viva yango wana epa Tosha. Nalobi Viva la Mosika ekotikala pa Tosha, mais moto azosala makambo pendant papa Wemba akufaki, kobeta baconcert baplein, kosala 10 titres, kotia na net et puis na 10 clip na yango, eza nani? Bakei bachange répertoire, baye balakisi biso répertoire de Cornélie Malongi. Abengi nga, papa tindi Cornélie ndeni tobenga na Archange. Cornélie Malongi aye, abengi nga: "Archange, papa azobenga yo." Nakei, tosolola na grand maestro, esengai tosolola. Et puis après tomati na podium et puis après 25 minutes namoni sikoyo vi asimbi micro, mais vi azokita, namona oluka film, oh, papa azosala na spectacle. Ah. Wana yo pembeni ongo na namona, oh vi siko force mpe ya kokende mpo simba ata grand mayas eza te. Donc le nde vi akwei nde na rapidité, nasimbi vie mpe bamasa mosusu baye wana, tomongoni papa bachaussure, babiloko alataki, tokanisaki un mosusu asali kaka crise. Ndenge eza wana, moto abandi odécider makambo tu eza le king, mpo nkuru alobaka te. King nde moto awadécider. Biso mibale déjà pepele, nga na masa déjà oti lipasa na nga direct. Oh, lipasa no? Ouais, lipasa nga na bamapasa ebele ti échappé. Lipasa na nga Ronaldino, lipasa na nga balipasa na nga baza ebele, babogar kaka lokola nga bamapasa ti. Ouais, bravo l'artiste, po papa alobaki ke non, mokolo asuka amona ondira okende devant public na ye, akendaki mpe devant public. Donc bravo l'artiste. Popa kolinga soni na miso ya bato, Didie pasi na nga na yembo, bato tu bangweni ngai. Tala, okakisi nga na kipwaka, mama yeba nabongi kutu lelo ndo oya ngai pasi motema na nzoto bakoti bokeseni, kasi mongongo bolingo sembe ezali kozongela kelimbisa. Au nom de l'amour nalimbisi yo ye, kozongela te, nabundani trop, c'est ça. Mesdames et messieurs, très chers internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. C'est bel et bien Dieu le matin. À la présentation, on est au Congrès officiel ici, actualité oblige, et puis bon retenir, et la Congrès officiel, soit au milieu du village, tout, parce qu'aujourd'hui, j'ai le réel plaisir pour moi de recevoir pour vous leader Archange Peuple, batutu bayebi, transfuge de Viva la Musica, de Papa Wemba, Lelo, a évolué en carrière en solo, batutu bayebi, n'a développé sur quelques sujets d'actualité. Mais avant déjà de passer la parole à mon invité, quant à moi, je dis un grand merci à Sharon Dezoza au four derrière la caméra. Un grand merci aussi à Arnaud Matoumoun dans la régie finale. Pourquoi pas dire un grand merci à mon boss, M. Clovis, un fils par Moto Doris. Un grand merci à Yabuno Lubika, l'argent propre Monga Soin. Il y a Djongo Naimen, était avantageux, patron éternel. Un grand merci à l'unique et les sept codes mondial, Yaoudi Moucheni, Namona la Moussika, Shuna Chanel, la parisienne, et moi, Sinzambe. Pourquoi pas dire aussi un grand merci à Olivier Lunyanga, grand prêtre Nandenga Moukete, big dédicace à vous, Olivier Lunyanga, je te salue. Prophète ici, Bokongo de Lyon, je te salue aussi depuis quelque part. Jackson Maelebe, Maelebele depuis Paris, Carole Chaminga, les jeunes du barreau, surtout sur le même langage, Jana Sharon Zazia Bende déjà invité Nangaya Lelo, Archange Epeblé, à qui je dis bonjour. Bonjour, dès le matin. Bonne santé. Oui, ça va très bien, Dieu fait grâce, ça va. Ça va bien que moi, Kala. Ouais, moi, Kala. Absence na biso ya mosala, toujours travailler, toujours toi na ndako ya loyembo, toujours préparer ba fanatique na biso et puis ba fanatique ya la bonne musique. Laissez les enfants s'exprimer. Laissez les enfants s'exprimer, eza maxi single oyo ozo préparer biso na studio bato bakozongo, mais lelo oyo, parce que c'est une première nga na yambo awa na chaîne na biso na Congo c'est officiel. Je pense que bato ebele mpe bayebi, mais na bandeko mosusu mpe basabona awa, peut-être bayebi parcours ya Archange mpena bien bien te, mais bamonako kaka lelo ndenge ozo évoluer en carrière en solo. Tobanda déjà, Archange Peuple, yo kota Viva la Musique na nini, et puis c'était comment intégration na Viva la Musique? Bon, Viva la Musique nakotaki yango na 2006. Moto amemaka ngai, vieux na ngai Zulu Makobo, mpe ya son âme, na bavieux na Baston Kiala bamemaka nga. Nakei, tokutani na Lenkuru Grand Mayas, nasali test na nga et puis bazwi ngai, nakoti mbala Viva la Musique. Okoti maman Viva la Musique. Est ce que ndenge osala test non, ce jour là c'était facile? Parce que le cours aza artiste moko ya pas pamba te, parce que c'est un bon chanteur, un grand chanteur de notre pays, pourquoi pas de l'Afrique. Aza moto asala baprouesse mambo ebele. Ere omona ye na Lenkuru pour la première fois, alobi no yembo, sa test, je pense ezala ndeni. Bon, le tokoti na kati ya parcelle, tomoni papa telema ye likolo ya balcon, bazali na mama Amazon. Topesi bango bonjour, veka mama, bokitaka kuna na seka, bopalola kaka, bokitaka, bopalola. Bango bazalaki likolo? Bango bazali likolo. Tozalaki ngai, masalanga Pichu Bokana na petit moko boye na po bango bosana nkombo na ye wana. Bapremière chanteur ya bana Malongi, mponga aza première chanteur ya Premier chanteur ya bana Malongi. Première chanteur. Ok. Tokiti na se, boyembaka na yo kaka, oyo azoyemba, oyo mpe azoyoka. Abi déjà boza na batimbre ya kitoko, avec le temps bokoémerge. Si mpe tokoti. Si mpe bokosi nde lobi oza parmi bapremier chanteur ya bana Malongi. Je pense que net baéchappé, bajenny. Échappé, bango bako échappé, ye akotaki avant nga. Avant yo. Bazalaki na Molokai, mais ezalaki no idéologie ya bana Malongi te. Oyo ezalaki Viva, mais bazwaki déjà na idée ke bazozwa bajeune na groupe. Mais sikoyo chanteur ya liboso vraiment ke non ya bana Malongi, oyo papa oyo malia biso toye, mbala moko apesi kombo. Ezalaki yo? Ezalaki ngai. Namemi masa na nga Cliver, ayebisi nga papa biso oyebi bamasa mosusu na quartier oyo bayembaka. Namema Cliver, namema masa na nga Tasbir, naya na bango na mouvement. Ezalaki kutu bana Malongi te, ezalaki Alkaïda Armée Rouge. Oh, ezalaki Alkaïda. Ezalaki no Alkaïda Armée Rouge. Et puis le bafandi na ndenge ya idéologie, babule na bapasi na do, babule, babi bon, bana Malongi, bana Malongi mpe epesi makambo. Bana Malongi mpe epesi makambo. Je pense que ya olobi bana Malongi wana ezalaki na 2006. Na bana Malongi wana botravaille, bobeta album nini? Est ce que bobetaka chanson maxi single, ezalaka album bien? Yo participa na album nini? Tobetaki album na biso ezalaki kaka yo, ezalaki na baparci par là, ezalaki na bafidèle de Castro, ezalaki na babarcelone. Ezalaki bon, emarchaki vraiment bien te, mais ezalaki album moko ya bien, bato bayebi yango. Yango moto esalaki no bato bareconnaître biso, kaka yo. Kaka yo. Mais nayebi te neti na kaka yo wana, est ce que bakoyoka sikoyo yo participa na chanson nini? Bayoka ata mwa timbre na yo solo. Wapi lituya mawa na tuna adresse consolation, mpo motema na nga ezwi ngai, etikali nango moke yepola professeur na nga baina baona ekola na kelasi na yo, kokolingi yo kende yo tikanga na mawa na motema na nga, mawa yeye, mawa, mawa yeye, mawa, nalela o nalela Amanda, yozonga kini, mawa yeye, mawa ebebe inoso o ayebi zuzi te o. Oyo ezalaki nzembo toyembaki ngai na ya Jean, ezalaki ya Tusha Fulankanda, napesi ye bambote. Tosalaki dio na ya Jean Bampemba wa. Voilà, mais est ce que lelo tolingi toyeba, parce que tu étais parmi des artistes, des chanteurs oyo bavoyageaka na papa Wemba na Femua, esika vi beaucoup persona matikaka biso, nayebi te mwa moke voyage wana tosola wana mwa moke. Avant bovoyage, bokende na Femua, bokende na Côte d'Ivoire, est ce que papa Wemba azalaka malade? Par rapport ya ndenge lelo toyokaka moto ayaka na témoignage neke non, Bokula azalaka déjà kobela ti bovoyagea, santé bando déranger, akomi kuna malaise. Voilà, voilà, towana biso relate biso mwa moke. Yo oza chanteur, ozala wana, est ce que avant bovoyager, nde bando otravaille barépétition awa na Kini ti bokoma kuna, Bokula bandaka kobela to santé ezalaka ndenge? Bon, papa abelaki avant na poto, abelaki avant na poto et puis azongaki awa, tozalaki na ye. Et puis sikoyo azongi sikoyo mpona kosala contrôle, mondele ayebisi ye bon, okozongela baactivité na yo. Yango papa asignaki contrat wana ya Femua. Et puis après toke na biso Côte d'Ivoire, papa azalaki ne bien, tokomi na biso mpe bien, tobetaki concert moko boye privé ya 45 minutes, elekaki nango très bien, tozongi mpe. Avant bobeta wana? Le même jour tokomaka. Concert privé 45 minutes eleki? Autorité ya Côte d'Ivoire, tobetaki yango, ezalaki très bien. Et puis après wana tozongi na biso na hôtel. Et puis après papa mpe aye vendredi na hôtel, tofanda na biso, tozoseka. Samedi, dimanche na ntongo ba 3 heures, bus eye kozwa biso, toke place oyo faut topreste. Tokomi mpe wana, baorchestre mosusu ezopreste. Nga Corneli Malongi abengi nga: "Archange, boza déjà wana?" Nga abi: "Oui, toza déjà wana." Napesi Corneli Malongi mbote na Paris. "Archange, boza déjà wana?" Nga abi: "Oui, toza déjà." Abi: "Bon, biso mpe toza na nzela na papa, tozoya." Bacorneli mpe na papa baye, papa mpe abandi kosala mwa bainterview na ba Bajournaliste ivoirien na bajournaliste yango bazalaki wana, bauta France. Et puis après le asilisi baémission wana, baivoirien, répertoire oyo biso tosalaka awa, bango kuna bazalaki na banzembo oyo bango basengaki. Papa esengaki tomodifie répertoire. Abengi chef d'orchestre Tosha Fulankanda et puis na masala nga Seda, mpe ya sonam. Bakei, bachange répertoire, baye balakisi biso répertoire de Cornélie Malongi. Abengi nga, papa tindi Cornélie ndeni tobenga na Archange. Cornélie Malongi aye, abengi nga: "Archange, papa azobenga yo." Nakei, tosolola na grand maestro, esengaki tosolola. Et puis après tomati na podium. Et puis après 25 minutes, namoni sikoyo vieux asimbi micro, mais vieux azokita. Oh, namona oluka film. Oh, papa azosala na spectacle. Ah, wana yo pembeni ongo na namona, oh, vieux siko force mpe ya kokende mpo simba ata grand mayas eza te. Donc le nde vieux akwei nde na rapidité. Nasimbi vieux, vieux bamasa mosusu baye wana, tomongoni papa, bachaussure, babiloko alataki, tokanisaki un mosusu asali ka crise. Mais ti ndenge yo solo eno biki avo bomata na podium, abengaki yo, bodéveloppaki na ye, bodéveloppaka nini? Et puis aske azalaki bien soko teke azobela soko tele omo boye te? Te, ayebisengaka makambo ya mokili nde ezalaka. Ayebisengeli te, ayebisengaka kino après moi c'est toi. Eloko aloba elongo wana? Na makambo mosusu moye naloba ngo na tele eza te. Wana na oyebisa ngo na nsima caméra. Oboloba ngo na tele? Mais ouais, wana bakoyeba te. Maître so alinga akende, akotika moto mo bofa compliqué bato, akokende bongo te. Yango papa oyo mava akende, apesaki déjà Archange makambo yo bomonaki déjà na Côte d'Ivoire. Nayembaki, vieux akufi, nesengi chanteur mo boye ayemba, alakisa na mokili ke papa oyo baformaki bajeune. Baponi nga nayemba mpo nazwaki déjà lupemba mpa grand mayasi ye moko. Ozwaki lupemba? Déjà nazwaki makambo. Parce que po tokanga parenthèse wana bien, lelo oyo vieux bokulaka lisusu te, atika biso na podium, parce que eza liwa moko oyo etikala bato pene spectaculaire, parce que artiste akufi na podium, en pleine podium wana, asali crise nde tomonaki wana, concert ekatani, etie mo bambri ebele ebele ebele. Elobelaka nini lelo, départ ya papa oyo mabongo en pleine scène? Ouais, bravo l'artiste. O papa alobaki ke non, mokolo ya suka amona ondira okende devant public na ye. Akendaki mpe devant public. Donc bravo l'artiste. Lokola papa ake kopema sikoyo, bato faut bacomprendre ke papa oyo n'est plus, mais nous on est là et on toujours travailler. Donc bato bazela marché singai na biso, laisser les enfants s'exprimer. Eza na six titres. En tout cas bato bakosepela. Là c'est très bien. Après papa oyo, bato moni bozalaki toujours na Viva la Musique. Elo nini esalaki yo Archange olongwa? To tomona bandeko ebele balongwa te, banina na yo moko. Elo nini esalaki yo olongwa? Parce que bozalaki bien, botikalaki wana bino tout. Bon, nga namonaki moto na bando servi mpona servi papa pendant 10 ans sans trahison, sans kolongwa, sans kokima, mpo bamasa mosusu bakima. Mais nga na travaille na papa oyo na servi pendant 10 ans. Le namoni ke moto na bandaki koservir, Nzambe abengi ye, apréféré nasala carrière solo na nga, na défendre ye na coin na nga. Odéfendre ye na coin na Na coin na nga. Mais lelo bino bodéfendre, lelo tomonaka mpe bavieux na oloka, babendo, bapompomi yake, baya Jean Pokwa, basalaka mpe biloko na bango. Lelo tomoniki basalaki mpe bana Viva oyo lelo epanzani, toyebi te idéologie no ndenge bino bana Viva ndenge bolingaka lisanga te, esengaka moto asala makambo na ye to ndeni. Bon, Viva la, bon, moni bolingo faut ezala na famille, mais soki oyo déjà alingaka oyo te, oyo wana kuna déjà azalaka boye, oyo wana papa alobaki yango eno, faut bozala bloc po bokende de l'avant. Mais Viva la Musique, bato tu bagrand prêtre, bato balinganaka te, bato basalaka boye. Mais yango moneke nga na préféré na coin na nga moko, nasalaka makambo na nga. Bato le bamoni nga, bamoni: "Ah, papa Wemba moke, papa Wemba junior." Est ce que selon yo lelo bandeko mosusu basala fierté te? Lelo tomoni eti babendo azwi bacontrat na poto. Oui, napesi na profite, napesa bamerci pa numéro 1 Fally Ipupa Aigle. Merci beaucoup du Cap la Merveille na oyo nyonso osali mpona vieux na nga Bendo, vieux na nga Sampayo, na vieux na nga Montanaka Menga. En tout cas numéro 1 Aigle, merci beaucoup. Eza mabe te nde vieux na nga Bendo azodéfendre mpe papa Wemba na point na ye. Motu tu azodéfendre Viva la Mosika mpe. Lelo na Viva nani aomene bino? Moto azomene aza te, nga nde numéro 1 ti mona nazomene. Yo numéro 1, bato balobaki Viva etikala epa Tosha, yo numéro 1. Te. Viva yango wana epa Tosha. Nalobi Viva la Musique ekotikala pa Tosha, mais moto azosala makambo pendant papa oyo bakufaki, kobeta baconcert baplein, kosala 10 titres, kotia na net et puis na 10 clip na yango, eza nani? Makambo etali. Makambo etali souffrir na promotion mpo producteur na biso, label wana tozalaki nango, azwaki mwa baproblème. Yango bamoni makambo etali esouffrir na mwa promotion, mais lokola asilisi makambo na ye, akosala na promotion album. Mais biso mpe awa tozosala déjà maxi single na biso, Laisser les enfants s'exprimer, oyo ekoaccompagne makambo etali. Aujourd'hui nde lelo nde ozoloba na thème petit papa oyo mande oloba bayoka lelo. Papa Wemba Junior. Papa Wemba Junior na bato tu bayembaka neti timbre loka vieux Bokul. Arrange mpe bime tongi toyeba sikoyo lelo oyo bato ebele oyo bobima mpe na viva, bachanteur ebele tomona mpe mingi baa na timbre kokala papa Wemba, neti tokotanga Pompon Miyake, tomonaka yo pozali, tomonaka mpe Neymar. Nayebi te na bino tu nde boza na sena oyo, nani mpena otambola na bapa ya Bokul, nani mpena osala fierté ya papa Wemba lelo? Na voix to na makambo? Na voix, na makambo. Ezaka ngai ti. Baneymar baza na na makambo bazalaki te. Yo ozotanga bato mosusu na makambo kutu Lenkuru kutu ayebi ye te. Yo ozotanga ye ye après Lenkuru ti lenga mpe déjà na longo ya ye azwaki cours te. Ah. Mais faut ozwa cours. Azwaki cours te? Azwaki cours te. Bongo ye azwaki cours wana? Ye ti akota wana wana. Oh, ye akoti déjà, papa akufi, nga mpe déjà naosala déjà makambo. Ebo Pompon Miyaki? Pompon Miyaki azodefendre papa Wemba na ndenge na ye mpe. Bon, nga mpe nde eza boye, nazowela papa Wemba te. Nayemba lowa Bokul mpo papa Wemba azanga te. Bango nde bazoyemba, bamikomisa papa Wemba. Ngai naza Archange, donc nazosala style na nga mpe bato bayokake no Archange naki papa Wemba moke, po papa Wemba azanga te 600, nakozwa ye mosusu 60. Mais bango bato oyo totanga wana, bango mpe na balinga bamikomisa papa Wemba, or que fallait basala mpe identité na bango, po papa Wemba, voix na ye, ata oyo interprétoire, bayebi ke ya papa Wemba eza yo te, boya yo moko. Donc nga nde eza boye, nazosala symbiose ya deux styles, papa Wemba naki Archange. Donc nga nde eza boye, entrée na nga so nayemba biloko ya Wemba, entrée na sortie okoyoka mpenza Lenkuru, mais katikati nga moko. Katikati bayoka yo moko. Mais sikoyo lelo oyo, ndenge otalaka viva na mosika, selon yo, est ce que ekweya to ezomaintenir kaka? Bon, viva na mosika bazali ekozala mpena ndenge ezalaki te le papa azalaki avant. Papa Wemba n'est plus. Mais ezalaki mare mare moto abandaki kolandela bino. Mama akokoka makambo wana te. Mama bango te? Akokoka te. Oh, bango te nde? Oh, akomema charge wana te. Eza nde bamasa, faut basala effort, basala effort, basala banzembo, balekaka tele, basala mpena makasi. Mama yango te? Te, mama aza mama, mama ya fandi ti. Bino nde bana, faut bosala makambo, bocréer, faut bolesa mama. Ebongo lelo sikoyo nde tomonaka bandeko mpe bazalaki tutotu ya papa Wemba, tomona bango mpo ndenge batika vi bango aloka, nayebi te so bazala kaka bosikisa bacorneli Malongi, tomona loka bapapa Malongi nani ya Senado, toyebi te baza mo ebele ebele. Est-ce bazalaka na viva to départ na bango nyonso betia mpe mama? Bon, na ngai nayebi ke bato ebele bakima. Bakima? Bato ebele bakima. Bakima pwani? Ah, mais leye grand maya, bato bakanisa ndenge grand maya asaki bongo, ondire makambo esili, or babosani ke papa oyo batikaki bato oyo bango bakosoutenir. Bato ebele bakima. Yango moni biso tocréer baprosper nza mokili ya Nzambe, tozoyembela ye na masisi ngai na biso, tocréer bagilles Chris Nzabani. Ozo comprendre? Tocréer bafiston Kabamba Kaba. Ozo comprendre? Tocréer bato ebele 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 ebele, tocréer. Mais lelo sikoyo tosolola mpe ndenge olobi déjà ke maxi single ezoya, Laisser les enfants s'exprimer. Nayebi te, eza maxi single eza na combien de titres? Eza na six titres. Toza na Prosper Nza mokili ya Nzambe, toza na professeur Gilles Chris Nzabani, toza na Ade Basilo, les neuf qui bouge, toza na numéro 1 ya Fabrice Ngelo oyo ezobima d'ici là, et puis toza na hommage à papa Wemba, et puis toza na générique. Hommage à papa Wemba? Ouais. Hommage à papa, pourquoi hommage à papa Wemba? Mais nayembeli papa ti. Oyembeli papa? Na rendre papa na rendre hommage, nayembi, nasali nzembo mobimba mpona papa. Eza somo, nasaleli papa na nzembo. Osali papa na nzembo. Mais lelo ere olobi ke maxi single ezoya déjà, par rapport ya maxi single, nayebi te qui est derrière toi. Est-ce que ozwi lelo maison mosusu ya production obi ozocontinue kaka na bato ozalaki na bango? Koma? Ouais, toza na label moko boye, tozolinga oloba nkombo na bango te. Napesi bango bambote esika baza, bango bayebi. Donc toza wana na label wana oyo tozobimisa na numéro 1, chanson promotionnelle, et puis après bato babando mpona label wana. Nayebisi bango tobimisa na moko moko. Toza nano na idéologie nga na bango ya moko moko. Awa bazozwa nanu numéro 1, et puis après numéro 1 bakozwa Love oyo toyembeli Sony Richie. Après wana bakozwa nzembo 100 Kitendi, toyembeli yango Richa na Chiwara, et puis après bakozwa banzembo mosusu, et puis bazwi hommage ya papa oyo. Là, c'est très bien. Mais lelo sikoyo, depuis ozala na viva na lelo, toloba nano. Elamba kitenge représentani elobelaka nini na carrière na? Bon, yango eza ya biso. Elamba ya bino. Biso orchestre na biso, fo bongo Viva la Musica, bato bayebi Viva la Musica. En tout cas, fo voata kovoata wana eza idéologie na biso. Wana idéologie. Lelo bokula surtout artiste nini oyo omonaka ke ye mpe aza likolo na mambo tele, elamba alata na bien? Sikoyo moto nano nazomona te. Depuis bokula kufa. Si, sikoyo nano namoni leader moto azobeta nde papa banda abeta, po kobeta no Japon, mais bakote mosusu okóma te, po papa ezalaki ke non, soki abeti aosepelisa bato, bato baloba yango te: "Ah, papa bakolataka gondo na vente." Mais yo moko omoniki elingeli soki bato ya bongo non, namoni ye te. Lelo nde bato balobaka lelo mpe papa chéri atambolaka bapa wana. Moto papa azobeta mpe Japon, papa chéri napesi ye mbote, ye mpe azobeta teni, azobeta mpe vie nanga Dofi Dominguez mpe abetaka. Bato ebele bazobeta teni, mais gu wana ya beaucoup, rien. Goût ya beaucoup, rien. Ti lelo motu na ye te. Ebo omona lelo bandeko balelo basapeur mpe bagroupe ekomi ebele ya basapeur na Kini. Forme na bango wana nde omona baniataka mpe yango. Ouais, baya babeta forme na bango, balataka babasala na bakindungu, baekeko baza wana, bapapa griffe baza wana, badada Weston babetaka, balataka bien. Là, c'est très bien. Archange, mais lelo mpe ndule ezongi na poto, tout le monde mpe ndule ezongi, bato bazobeta baorchestre deya, ndule ezongi na poto. Est ce que un jour yo mpo opense mpe lelo biso production na mikili, est ce que production mpe na mikili, Archange, lelo oyo na ndenge na yo mwa carrière en solo, tozala franc diva, bato ekosimba? Ouais, biso tozokende déjà, po toza na collaboration na masa na nga Ronaldino. Donc toyembi na ye na album na ye, toyembi nzembo moko eza na 100 mode, toyembi na yango Sony Richi Fukushima. Et puis na Maxi Senge na nga, toza na deux titres oyo toyembi na ye. Toyembi nzembo ya Prosper Nza mokili ya Nzambe na ya Jean Zabani, toyembi na Ronaldino. Donc toza na collaboration nga na master. Kala mingi te, bato bakomona place oyo tokobanda osala barep nga na master, mais motu na motu aosala makambo na ye. Oh, mais bosangani déjà. Nazobenga yango, biso toyei na idéologie kele Nkuru na King, tozongisa mwa bato na bandenge moko bo le Nkuru na King, mais mutu na mutu aosala makambo na ye, tozokola. Mais bato baotala, baloba fona tuna question, parce que Ronaldinho mpe aza vrai teti na ndenge moke te, yo mpe oza vrai teti. Est ce que kosala eloko moko ya bino d'ensemble, botravaillaka bongo, est ce que eosima na Ronaldinho? Te, ndenge eza wana, moto abanda odécider makambo tu eza le King, mpo Nkuru alobaka te. King nde moto aodécider. Biso mibale déjà pepele, nga na masa déjà oti lipasa na nga direct. Oh, lipasa no? Ouais, lipasa nga na bamapasa ebele ti échappé lipasa na nga Ronaldino, lipasa na nga, balipasa na nga baza ebele, babogar kaka lokola nga, bamapasa ti. Là, c'est très bien. Mais ce qu'on a évité le lot, tout ce qu'on va comprendre que tu as devant chanteur, et on interprète biso biloko moko ya papa mozwelo na minute oyo. Toyoka mpenza voix, toyoka mwa. Oyo nini osalinga, opakolinga soni na miso ya bato, Didie, pasi na nga na yembo, bato tu bangweninga ngai. Tala, okakisi nga na kimpwaka, mama, yeba nabongi kutu lelo ndo oya ngai kasi motema na nzoto bakoti bokeseni, kasi mongongo bolingo sembe ezali kozongela kelimbisa. Au nom de l'amour, nalimbisi yo ye, kozongela te, nabundani trop, c'est ça. Là, c'est très bien. Wana mpenza eza Archange Pembe, tosentir mpenza ki Viva la Musica. Mais selon yo, ere oyokaka beaucoup, oyokaka batitre tout beaucoup asala, mpo na yo meilleure chanson na yo, donc neti chanson mpenza ya chanson ebetaka yo? Nanga banzembo ebele. Te, neti chanson nini coup de cœur na mpenza? Nzembo mo boye tosalaka, tosala na maître d'école. Ah, nzembo wana ebomanga bale, T'en vas pas, titre nango. Ah non, non, non. T'en vas pas. Nazalaka trop timide, soni kolobelo en face, combien motema nanga elela yo, ata na répéter bapoésie d'amour mpo nalobela yo e, me monoko ezwaka chimi soki emoni yo, voltage amuna motema eza kokontere courant mokoki kwelima te, etiaka ya Afrique centrale sans délestage. Nona nzimbi petit comprendre que je vis grâce à ton amour, moi, moi, ton amour. Ça va pas. Là, c'est très bien. Mais lelo sikoyo azotala lelo musique congolaise, c'est beaucoup là surtout. Mais quel est l'artiste oyo omonaka ke azotambola na bapa ya beaucoup bien, azosala lelo akodépasser mpe beaucoup na makambo beaucoup asala? Esika Ti lelo moto yango nano amonani te, me bato tu baosala mosala bien. Na omona te moto aleka beaucoup. Te, na aza te. Na aza te. Moto aza te. Makambo papa basala, bato no basala yango te. Kasi rappele mpona bato bato mosusu bamona mpe okosaka. Te, makambo papa basala, bato bayebi yango. Papa basali makambo ya danger. Bato no basala yango. Moto azoya sikoyo na bapa wana eza du Cap la Merveille, Aigle. Ye nde motu akoti na jango, oyebi mindele bazolobela ye nde babanda olobela papa oyo, c'est ça. Voilà, là c'est très bien. Toujours continuer, non, on a évité le lot. Est-ce que on aura fait un obeta tour le lot na vie? Est-ce que batosha ba? Ouais, batosha fulaka na babetaka chaque dimanche na kipwanza wana. Jour mosusu mpe nabetaki tour wana, tozalaki na bamasa, elekaki très bien. Baza bien, bazalaka na kipwanza chaque dimanche. Bana Poto, bana Kin, motu akozwa temps chaque dimanche, soki ozwi temps, fo koleka na kipwanza, bokuta Viva la Mosika baza wana. Ouais. Viva la Musique bazana. Mais lelo, depuis heure ozala pembeni na papa Wemba, meilleur concert na concert oyo marqué oza concert? Ezaka concert ya Côte d'Ivoire. Oyo afemi ya kobeta wana. Yango nde danger oyo mpe grand mayasi atikaki biso na podium. Yango nde danger. Et puis sikoyo nga nayembi, papa oyo malali, Archange ayembi. Archange ayembi. Papa oyo grand prêtre bongo akufi, sikoyo esengai chanteur moko boye ayemba. Babi bon, Archange sepelisa baivoirien. Babi avant biso to annonce na monde ke papa oyo bapréféré akende na Côte d'Ivoire, yo fo yemba nano. Nani sikoyo ayebisaka bon? Xorbo Junior, mon vieux, napesi ye mbote. Ah, mona. Vieux nanga Ahmed Bakayoko mpe ya sonam. Bango moto bayebisengaki yo fo yemba ava biso to expliquer na monde ke papa oyo bazwaki malaise après France na Côte d'Ivoire. Ezali tricage te? Bandeko nyonso bamonango tricage te, kaka bapona yo. Ah, mais sikoyo fo bato batala ke no bango batali na liso mosusu. Po tozalaki ebele, me batali na liso mosusu. Ah, bamoni ke moto aza na pouvoir ye wana, batalaki na liso mosusu. Lelo yo moto otikala na pouvoir ya bokulu. Ah, mais chef de famille, moto aza na kodia ya clan ngati. Yo ndo na kodia nango. Oh, mais c'est moi. Ah. Mais ouais. Yo wana kodia nango, bamiyaki baali wana, bana fifa. Te, bana makambo bazalaki te. Bana fifa bazalaki te. Na makambo. Ese pompo miyaki na Côte d'Ivoire azalaki azwa kodia nde po kodia bazwa yango soki moto alingi akende. Atiki kodia pa moto vie, sikoyo atikaki kodia awa. Bango tu bazalaki te. Bamasta na nga baboa vida bawadi info, bamonaki nde papa aopesa nga makambo. Mais en autre terme, lelo nde tomonaka bendo alobaka lelo Viva wana, ndenge eza wana, ye nouvelle écrite ezala, ye motu arecruté, ye moto asala, ye moto apesa mambo. Lelo continuité ya mwa Viva ndenge ezala wana, grande partie eza beaucoup. Olobi yango bien ke nouvelle écriture, biso nde toyaki. Nouvelle écriture ezalaki soki te ekomi Bibala Mojika wana deya nouvelle écriture. Basali nde basalaki wana, balongo ye, bacréer nouvelle écriture na bango wana, eza nouvelle écriture. Mais ngai naolobela Viva la Musique de papa oyo. Donc ngai na musicien ya beaucoup ya nouvelle écriture te, ni ya Viva la Musique. Na musicien papa oyo. Oh, yo musicien papa oyo? Ngai na musicien papa oyo. Ya Viva te, ya nouvelle? Te, ya Viva te, ya nouvelle écriture te. Ngai na musicien Wemba. Ah. Ya grand mayasi. Mais Wemba eza Viva. Akasi oyo nalobi ti. Eh, yo yo musicien Viva? Na musicien papa Wemba, Viva la Musique, mais ya nouvelle écriture te, ouais. Ah, mais lelo sikoyo totalaka bandeko to bato tu babima na bavie na bino neti lelo tomondo, neti le 1er novembre, Redi Amisi aobeta na Bataclan. Nayebi te ya ozomona neti Redi Amisi lelo oyo. Ese Redi Amisi mpe lelo tokoba mpe lelo ke aza akotikala le seul chanteur oyo Bokul abimisa na bagénération na bango ti lelo azobeta. Yaza fierté na biso, zwelanga bayi lokanto. V déjà makambo to esimbi, nayebi ke Madeleine wana ekobukana. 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 Ve nanga bayilo akotondisa yango. En tout cas, bafanatique ya la Musica, bokende kosoutenir ve nanga bayi lokanto, boyoka répertoire mpo nayebi ke kozala danger. Donc wana aza fierté na biso bana la Musique. Fierté na. Mais lelo oyo otala Redi ya Misi, sena yo coup de cœur no ezalaka na nzembo? Nasepela na nzembo ave oyo, nzembo ave nalinga nini? Amamamamamama, mokili ndima ngai te, mpo na nini nga anganga ngai nde orphelin? Mokili ndima ngai te, mpo na nini ngai? Nasalisaka ye mpe nasalisaka baninga. Jean-Jacques Kinwa témoin. Moto soki asali makasi akomi nde kozwa ebotaka binemi ye bafitio. Soki alati kitoko mabe asalisa bato mabe asalisa te mpe mabe biso tosuka wapi o. Nalela se na Nzambe ah, bakananga Roger mwana ngele yeye. C'est ça. Lelo nakoloba neti so bayebi so lelo otala caméra os'adresse na mama Amazon par rapport à Viva, okoloba nini? Tingana eloko oyebisa mama te. Par rapport à Viva. Ba master nde faut ba travailler. Faut balesa mama. Mais on travailler. Mais faut ba travailler. Eloko nga na oyebisa mama za te mama na na oyebisa. Ba master nde faut ba travailler. Faut balesa mama. Est-ce que tokoloba ke lelo Viva pena biso ekoma bongo po famille bana même mise na kati? Wana kutu nayebi yango te. Nga nayebi kaka papa Wemba ne plus makambo ekozala. Naobi hein, ba orchestre nyonso ya mokili soki leader akufi makambo ekomi mbilinga mbilinga. Ekozala su ndenge ezalaki te. Victoria wapi yango? Viva la musica wapi yango? Orchestre kutu ya Michael Jackson wapi yango? Donc soki leader akufi akenda na makambo nde, mais lokola atiki biso bana na ye, ale biso sikoyo faut tosala ba effort bato bamona papa Wemba à travers biso. Yango omoni ke biso tozosala mosala oyo lelo ekobima bato basepeli bamoki ah papa Wemba akenda, mais tozozwa ba espoir pa ba archange tozosepela nde tomona ba archange. Mais lelo yo moko en carrière en solo ndenge ozo évoluer, avantage yango ezali? En tout cas avantage eza déjà tosali déjà makambo ebele, to voyager trop et puis d'ici là tozo voyager na masala nga kona bino toyoke Lubumbashi jeudi oyo et puis soki tozongi tokokende sur Congo central. Donc c'est ça, donc makambo ezokende très bien, ça va. Bon voyager trop. Donc voyager trop, nazo beta beta trop. Naza na studio naosala mosala na nga, naosala banzembo na nga ya kitoko ba numéro 1. Ba faut pas désespérer. Bantiki kedi, banzembo eza ya danger danger danger. Mais lelo so motu moko ayela so na lar lelo abi azongisa bino viva kozonga pena ndenge bozalaki au grand complet. Eza pasi. Neti nga na olinga te. Yo olinga te na ndenge? Te, na olinga te. Asanga yo apa bato balingi viva ekufa nango? Te, nga na olinga nde te. Na ndenge nini? Te, na préfère nasala carrière na nga na jeune papa, nga naza jeune. Faut nasala makambo nde ba masa tout bazosala. Donc biso toza na droit wana te ke tosala pe succès tobeta na bar. Faut tozalaka liboke. Hein? Nga nga nazonga te. Eza palais na biso, tokobeta tour nake natali bango, nazwi mwa studio nyonso organiser papa mpo na mwana mobali. Naka toujours villageois. Soki bato bamoni nga boye, bamoni ah mise na biso ya Viva la musique. Epesa bango ba honneur, mais kozonga so na palais. Ah biso da to ba parents boye, ba papa boye. Yo nde faut bunda otonga pe ba immeuble po eza fierté ya la musique. Mais wana palais na biso, mais kozonga nde eza mwa pasi. Lelo so bayebi yo babi obeta en quelques lignes olobela papa Wemba mpo na yo. Papa Wemba azalaki nani mpo na yo? Papa Wemba azalaki papa na nga et puis aza formateur, aforma nga mpe lisusu. Aforma yo? Ouais. Qu'est-ce que tu as bénéficié auprès de papa Wemba Ebele. artistiquement? Ebele, ba technique ya ba voix. Donc makambo ebele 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 oyo ba jeune mosusu baa nango te, nga na yango. Donc naza fier nde nazalaki pembeni na papa Wemba. Po eza GT, hein. Oza pembeni na grand Mayasi, nga soki nazalaki na ye, nalia na ye ata ba 80 fois. Oyo bato mosusu na bazwa chance wana te. Natambola ne partout. Yango sikoyo mikolo babenga nga Archange PB, le choix du maître, hein, 100% star. Le choix du maître? Hein. Na nde? Mais nga na choix papa Wemba te. Na ye choix na ye po ba voyage tout na banda ozala. Tous les voyages. Tous les voyages na ba ata to kende deux châteaux fo nga na sala. Donc na ye choix ya papa. Elobi na ovela nga 12 au Campo Bianco. Na ba Fabrice Massamba. Mais lelo babi yava beaucoup là derrière, on dirait neti ka pire pe ba musicien na yo pa ndoni na trop babi zangi mingi mingi bendo alongwa zonga alongwa zonga alongwa zongi pe beaucoup là za tikela ka ba yo pe na vivre ça ya yo. Après nga nde yo, mais yo zolo ba après ya beza yo ya après ezangi. Dès le matin. Omoni déjà soki déjà obeta bo na kata ndako na bino. Kote esani. Ekita. Vie na bino bazongisaki po aza mwana papa ti asala pe makambo ya danger, talaka babenga déjà numéro 1. Na époque na bango bazalaki na ba Pasi Pacheco, azalaki numéro 1 na bango. Ya bino te? Te ya biso te. Ah. Numéro 1. Bon numéro 1 nga na number 1 tozalaki na Viva te, nga nakuta ye number te, nga nakuta ba Pati Pacheco, nakuta ba Chabron, nakuta ba Yasha Bampema, nakuta vie na ngai. Al Pacino pe ya son âme. Omoni bato nga nakutaki na bato ya Fulankana. Wana deya bavie na nga bendo balongwa na biso to voyageaka déjà, tosalaka ba makambo, tosalaka ba biloko tout. Mais est-ce que lelo oyo olobi pe ya son âme notre animateur et chanteur atika biso pe ya son âme ya Viva la Musica, mais lelo oyo est-ce que tokoloba liwa na ye pe est-ce que Viva pe ezalaka na kati? Te, Viva ezalaki na kati te. Eza makambo ya mokili, ezalaki na kati te. Vieux abelaki epuis Nzambe abengi ye. Vive ezala na kati, biso tozalaki ba pire petit na ye, tozalaki ntina suka ti jour vieux azotika biso. Bozalaki? Échappé. Yo na échappé voilà. Oh, biso banda okende Ngaliema ti. Ti tolongoli vieux awa. Ngai papa Chaka Congo pe ya son âme, na échappé na bato mosusu. Tolongoli Al Pacino boki. Tolongoli vieux awa na bondeko esika azalaki. Ba transférer vieux na Ngaliema. Tozalaki na vieux. Ebo mpona mokili ndenge eloba lelo ke no heure moko azalaki na mésentente na bokulu yango ndenge wana bato nde balingaka kointerprete bamakambo. Ezali bongo te. Ezali na bongo te. Eza kaka ke no nde bato balingaka kointerprete makambo. Donc c'est ça. Là c'est très bien, tozo chuter déjà na yo malembe malembe Archange Peble. Mais lelo sikoyo ndenge olobi ke yo nde otikali na fierté, yo nde moto wana fierté ya papa Wemba, fierté. Te, toza ebele tozo défendre clan Viva la Musica. Mais moto aza na kodia. Mpo na famille bokozala bino tu wana mpe boza na bino na balare bozosala, mais moto aza na puissance azala kaka. Donc moto aza na kodia. Omona te bino mpe nde mpe boza na famille na bino, boza na prêtre na bino, aza te. Likonzi ya famille na bino azalaka te. Akasi nga likonzi sikoyo ya clan Viva. Na génération oyo, c'est moi. Na génération to na Viva mo. Oh. Papa babaki de génération à génération. Sikoyo na génération oyo ya ba Fabregas, ba Wata, ba nani. Ngai moto na code ya sikoyo ya clan. Aokumbela. Yango nga nazonga kaka code ya clan. Donc soki na code oleki ba ba number 1, oleki ba Miyake, oleki ba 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 Yaja Bampema. Nalobi moto aza na pouvoir. Eza nani? Po na défendaki oyebi jour wana na Côte d'Ivoire, na défendaki orchestre na nga, na défendre papa, na mi défendre, na défendre mboka na nga RDC. Bato mpenza bakompraki, papa oyo baformaki ya ta garçon ndenge ayembi. Ah, RDC eza na baartiste. Na défendaki na ba grand frère na nga oyo totanga bakombo po bato ebele bazalaki te. So na gafaka jour wana ke nayemba il faut. Est-ce que bango ya félicité yo? Ah, papa monde entier félicité nga. Monde entier. Bango mpe batindelo ba message ya félicitation. Oyo bon nga na na posa bango, bango mpe bazali na souci mawa bazolelalela, mais bato mosusu ba félicité nga. Ah, seke bango baboyaki déjà otindela yo. Ah. Baolela nde seke baboyaki déjà. Soki basalaki keto, mais bango bamonaki kasi keto ekota ele bamonaki petit moto ayembi azwi pouvoir, keto ekokota. Keto ekota mpona bongo. Ah, rien, keto ekota bongo. Eh, bamonaki petit azwi makambo ya bokulu alali ye moto ayembi. Ah, akoti na histoire. Po faut kota na histoire ya Wemba. Nga na kota, mais bato mosusu bakota te, mais owumeli no mpe na papa, mais na histoire na ye okoti te. Nga sikoyo nakotaki non jour papa nde bakosala documentaire ya papa le tokóma na liwa na ye na Côte d'Ivoire, nga bamona opesa face. Bato mosusu bakota te. Bakota te. Bakota te. Nga nakoti mpo nayembi papa oyo malali, nga nayembi nasali continuité ya histoire ya papa oyo. Yango sikoyo nga mona na pouvoir. Là c'est très bien. Merci beaucoup. Toujours chuteno malembe malembe Archange Peuple mais lelo ya olobi ke yo moto otikali na kodia mambo ezokende soki bato bazela maxi single sorti nango ezaka. Bon nde toza boye kala mingi te bato bazozwa maxi single na biso, mais toza nanu na chanson promotionnelle oyo tozobibisa. Titre nango eza numéro 1 oyo todedi yango na Fabrice Ngelo le boss, bato bazozwa yango partout na betando nyonso ya Ike. Et puis après wana nde tozo tokende na moko moko wana na benda na tobi tokende na moko moko. Bazwa nanu numéro 1 pour la promotion. Et puis après bazwa hommage à Papa Wemba, et puis après bazwa nzembo ya Rijana Chiwara, bazwa nzembo ya Sony Richie Fukushima, bazwa nzembo ya professeur Jean Zabani, bazwa nzembo ya De Basilu, bazwa nzembo ya Prosper Nzamokili ya Nzambe, donc bazwa bena banzembo. Là c'est très bien, bazwa banzembo na yebi te tokoma na suka ya entretien na biso lelo na yo, na yebi te bato ba retenir nini na passage na lelo na émission na biso, et puis bambote na bato tout balandi oyo nyonso ozali na likambo oyo s'adresser na ba fan na bato ebele oyo baolandi. Bayoka ata numéro 1. Problème ya te. Kokamwa ye motindo kono osalanga, kokamwa ye Fabrice. Jésus Christ akufaki mpona majomona bisanga na kufeli bolingo ya Fabrice Ngelo eh. Les boss maloba sukali na monoko e lokola nakokaka te nakoma na nga fanatike na yo e Numero 1 ya bolingo na yo e nga numero 1 ndenge ozalaka kobinga nga numero 1 ya bolingo na yo e nga numero 1. Donc numero 1, kala mingi te bozozwa yango na baplateforme tout ya téléchargement. Et puis awa na Kinshasa, bokomona yango na betando nyonso ya ike. Tozosenga merci, tosenga na merci na yo. Merci beaucoup. Et puis tozosenga merci na bato nyonso bazosoutenir biso. Merci na Papi les autres Choluka, merci na Vianney Kande, merci na Apo Bouchabou, le roi de Ndaka, merci na Mita Makumbu, merci na Judith Nzonzeka, bato baza tellement ebele, Ado Lungu, nabosani yo te, José Carlito, Rocco Masala, le vrai garçon, bato tu oyo balingaka Archange, Dozo Capo Bianco, baza ebele, bato baza tellement ebele. Et puis napesi mbote mingi na Arlette Mosengi, Swazi Motebe, moninga ya Bijou Mokoko. En tout cas bafanatique na ngai na bafanatique ya Viva la Musica, ozela numéro ezobima, bozala jamais déçus. Et puis merci na Chiwara Richa, na Chiwara, merci na Soni Richi Fukushima, merci na Batutua, merci na José Carlito, empereur de Lausanne, merci na Ade Basilu, merci na Prosper Nzamokili ya Nzambe et puis Fiston Nzabani. Mais avec Given, ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Ba invitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Ouais. Là, c'est très bien. Merci beaucoup. Namoni wana pe José Carly, teneur le bilan l'empereur de Lausanne, c'était sali depuis Suisse. Namoni wana donc, comme vraiment la souka entretien na biso lelo na Archange EP le leader ndenge tobengaka ye. Donc un grand merci à Sharon Tazaki au forum derrière la caméra. Un grand merci aussi à Arnaud Matumona na régie finale. Pourquoi pas dire un grand merci à mon boss, M. Clovis Philippe Moto Madoris. Un grand merci à Yabuno Lubika, l'argent propre bon à soin. Il y a Jojo Monda Imen, était avantageuse patron éternel. Un grand merci à Olivier Lunyanga, grand pote Ndenga Mukete. Un grand merci à Dinik et les 7 codes mondiales. Il y a Willy Moucheni, Namonio, Nassalo Sikozali. Bah, tout le monde le Matasho national, la parisienne, moi, Nzambe. Vos likes, vos commentaires, vos partages, et au salabso, énormément plaisir. Et puis, on se revoit à la fois prochaine, quoi. Bye.